yango na ebisa yo lobi bolandaki réunion ya FCC bakotaki ide pesa viva na réunion ya FCC bakoti lobi balobi ba point misato balobi nde eza boye biso financement pour la muka bande ko senga financement boyebi ke basali oto bengi coalition ya ba étranger ide pesa viva alors ba coalition ya bango ya ba étranger o ba benga ona Congo ya Kamaso comprendre déjà za libabe ya pepeko alors coalition na bango ba solola ki bien ezalaki moi batratation na oyo etali financement lamuka bandai ko obligé FC ça pesa bango mbongo ebe alors basololi bien mbongo déjà bazwi oyo batie na mesa oyo bakopesa lamuka mpona lamuka mosala kosala nini ekozala ya sabota balobi bango bakoprofite na babiloko nyonso oyo ekozala donc contraire na l'état c'est-à-dire bomoi na minute oyo eza revendication ya baprofesseur bango bakoprofite wana le bakobuka soki baekole baloba eza bato ya ide nde eza na minute oyo makambo ya bili ya katoliki bango bakobuka baeglise baloba ide pesa viva wa réunion na bango bakotaki elobi kaka na réunion ya bango bakotaki elobi balongoli Raymond Chibanda ide pesa viva po Raymond Chibanda batiaki ye na FCC comme mutu moko amema bango na oyo etali crise mais balongoli ye baobi azosala eloko moko te baobi oyo aza tribalisme ide pesa viva kala batu wana baobi batu nyonso oyo ya baza na FCC baza bakasa ye il faut balongola bango bazobimisa bafuite bamoni expérience wana epai ya la mer mais ide pesa viva toyebisi bango eyindeli bango faci aza mopepe idps eza le sel parti oyo bato bakufa ebe ata bozosala réunion mpona bosala idps mabe molimo moko ya moto akufa ekozala wana si epesi biso informa yango moi makambo nyonso bazosala ezobima kaka na poa nayebisi yo na minute oyo ozalaki nde tolobaki moto akokima te bolandaki shadari ya pwe koriske na liputa bakangi ye aingi asala alata sko teni ya la aingi alata teni ya la police ide pesa viva ko akamufwe aluka abima njela ya nini ya Angola akende exil mais esimi lisusu te oyebi eloko ebomi ezo ide pesa viva eloko ebomi ezo zolo na maloba awa bazobosana ke na minute oyo frontière nyonso eza bloqué Angola azwi ya ye Brazzaville azwi ya ye ambongo akendaki epai ya Sasu ide pesa viva ayebisi bino eloko Sasu epa ayebisi ye te me nayebisa bino Sasu ayebisi ya mbongo ni ambongo ake epai ya Sasu ayambi ye nde bayambaka bato nyonso alobi na yambi yo mpona oyo déclaration outi osala récemment olobi oza na me ngai emoni banda président Félix akoti marche moko te esalami namoni yo babomi bato na kati ya église babuki baéglise oyo basali nini babeti bafidèle yo insécurité ya nini oyo bato ya idps bazokanela ngai idps viva alobi bakani oyo na ndenge nini daye ebandi ndenge nini mpona makambo ya insécurité ambongo alobi ebandi na makambo ya seni tokendai mpo tobimisa candidat alors makambo eleki bien te batuni makambo eleki bien te ndenge nini o tokendaki na élection obi ok élection banani bapoli banani baganye biso bopoli bozalaki combien mibale bongo bana baganye bazali combien 6 obi ok yango wana eza clair oyo eza clarité église catholique na protestant erepresentaka 90% wana makambo oyo ayebisi Sasunge erepresentaka 90% na ndenge nini ide pesa viva donc aza na configuration ya kala ya 1967 oyo makambo esha ekoma église ya catholique na quartier moko bantouré na di église de rêve ekoma bongo to bongo ake na configuration ya kala yango moni les mêmes configuration wana yango moni babambaka Fayulu résultat moko imagine keo Fayulu abimi na 65 Fayulu obie seke baza na ba prêt akende pas show le bobo pesa kasi bref ba osenga na kuko show la ABC boboto bref exact ide pesa viva yango eloko wana batia ngo na mutu ke bazalaka 90% oh makambu déjà échange ide pesa viva ça soit le bino boza na chance bino kuna bozo sala vraiment revendication ngai awa bino kudu na tia bino libanda abengi prêtre moko ya Brazzaville yaka yebisa ye basango ide pesa viva alo bino boza die biso awa atia biso lipa eza lokolo ke kofunda Yesu Masi epa ya Satan Sasu azo représenter franc-maçonnerie oyo batikela epa ya Omar Mbongo Boba Bongo tango akufi kisi ya ba président ya franc-maçonnerie ya Afrique centrale ezali pa ya Sasunge sikozo ke no funda Fati de Nazareth ide pesa viva est-ce que Rosimba de Nazareth
Il est pas sa viva. Nazo bisomo na mutango bazo bundise azo matase ko mata. Alors ba yebi yango moni poida yebi si ba congolais na Italie. Kende na zabo nazo préparer élection il faut et ça là. Mais élection oyo mutu moko ta lobo naza esprit balongoli nga na élection. Bino nyonso boya mobondo boko pour la Anderson. Fatia za si boko pour la Anderson. Il est pas sa viva. Mais États-Unis alobi bien. État de siège longwate ti ba ele. État de siège wana koto bango bande ko kendo koti. Il est pas sa viva. Côté bande ko profiter ko koti sa ba batu na tango ba élection. Yango moni Moïse voyage naye asalaki na Est. Bolandi résultat nango lobi. Ba député ya kaka ya Est wana baboyi état de joka corrompu ki quelqu'un député ya Est. Il est pas sa viva. Pour battre les état de lobby na parlement bolanda qui plénière et kotaki na o état de prolongation état de siège. Mais ba député ya Est babo jamais que petit état. Obima état de siège to tiango pona banane. Banda kala batu bakufika ate na tangu ya chef de l'État. Bosono baba longo l'état de siège mais bo pesa avec piste de soli. Ezate ka ba longo la to comprendre les amwa ndambo wa mwamba ya bampu. Moïse Katumbi nzambe ya mwamba bampu. Oto lo bakaso mutu ana komi président corruption baba dotambola ngona bassin. Il est pesa viva. Baso pele la corruption yango yé. Yo ka ko somba corruption o yoli. Corruption ya Jamal 50 000 fois Congo. Il est pesa viva. Na biso combattant sala kimia fatia suma comme na mabo. Moni biso moko kuna na COP 26 to récupérer du jamais vu. $1 milliard mbongo ba opesa biso na zamba na bi. To tiango na biloko kolia batu balia décembre yango. Il est pesa viva. $1 milliard ya mobimba. Oyo ba ko opesa biso sko na zamba. À part $1 milliard wana compte ya RDC mais na compte ya Afrique mobimba $100 milliards de dollars. Oh eko yasko na maboko Fati zo kabola. Est-ce que Rwanda peut azwa? Il est pas ça viva. Il est pas ça viva. Fati ko kabola $100 milliards wana mais Rwanda ko zo eloko. Yeba biso so kinanya zo dije Afrique. To lo baki Afrique eza munene zo senga mutu zo dije ngo pasa la munene. Ko makamba minene eza nini? Ya mo moni Fati pa kuta vous avez Joris Bonson pour signer contrat lobby Fatia Télé afandi awa Boris Johnson ya Angleterre afandi bazo signer $1 milliard. Abengi Fati béton anglais ba bengango Fati concrete. Il est pas sa viva. On qu'on a vu sa photo mtua ba président Messi béton anglais ezalaka concrete. Donc Joris Bonson a dit concrete. Donc il y a une écriture, il y a béton. Ainsi combattant. Si viva! Fatibé! Ils sont complétés à 5 bords. Dans la bataille, on va battre. Et si on va déjà, mais ils sont complétés à 5 bords. Donc ils comprennent que pour exemple Messi, il y a 100 milliards, on a tribu des Nations Unies. Atala bino biso ba congolais tout ça ba forêt ya minene le senga pe biso poto so mbongo ebe beta na boko makasi na organisation des Nations Unies kuna donc il faut que son mbongo l'esprit to malamu et ça beauté que son beauté te on fatigue to yo beauté donc organisation des Nations Unies bango mo na tribu des nations ba pesi so ba bi Congo il faut so beaucoup tous ensemble ya mbongo ebe et ça ndonga pour ça merci. Quand on va dire ça, les gens comprennent que non, les 5, on fait 6 mois, c'est nul. Ah bon, donc comprendre même les 5, on a comprendre même dans les députés de Bisso. À la bine, au moins, il m'a comme oh, bango baso sala. Donc comprendre déjà. Bisso to bête d'abord les 5. Bango ba les 6, mais Bisso to bête d'abord les 5. Donc soutenir le chef de l'État. Donc on peut payer médaille. Il y a félicitations. Banda mokonza mboka afali ba makambe na kata mboka a ya Congo ba pays étranger ba pays ya monde ba pesi ba biloko ba médaille na bango biso siko ba congolais le lenge mokonza mboka azo sala pe azo bongisa mboka na biso ba congolais les 5 donc on a médaille ya félicitations et pas mokonza mboka et pas mokonza mboka betana mboka makasta fumu médaille au ba congolais azo bongisa Nous comprenons que na basango babi le train est en marche. Le train est en marche. Moi que ça na kimia. Sango ngingira lo bengo, sango bungu lo bengo, na sango selemba babi le train est en marche. Makamoza kitoko, kimia ça na kata mboka. Biso basango, to ça bato au milieu du village.
makambu oyo etali jole na mbongo ekonserne biso te yango comprendre likambu oyo ezosala bango trouble bakataki ne baabe mosusu basango mosusu bakokota na buzoba na bango nana bato aloba te bakwakisi baabla yango no comprendre ke samedi toza na marche sitting moko makasi ya konférité mokonzi ya mboka ya kopesa médaille ya félicitation na molamu azosala kata mboka na biso bakolela na monoko ya sika monoko akalasi balembi soko tokota monoko ya sika yango na sese bilona ya sepeli na honorable kansu na maloba oyo alobaki obi na tele 7 batuni moko ya lamuka balobi me bino blok na bino tozoka kombo nango kamasok abaluka bi no eza kamasok te ezali blok patriotique bayi te eza kamasoko betana nango basaloba te journaliste association Kamasoko télé bino eza Kamasoko ote tochange ngo kombo ekomi bloc patriotique bochange te alobi ke eza Kamasoko omoni ke distraction ayebisi bango omoni distraction ozokozala kata mboka nana bato aloba te journaliste télé abi omoni distraction bozokota même ita bloc le nomoko bozochange ngo bakombo yango moni alobi lisusu abi non à partir d'aujourd'hui ministre intérieur tellement tous les partis politiques de ces étrangers tu comprends comment on est ouais maintenant ma boko makasi comme tous les partis politiques il y a des étrangers il faut tout bloquer moi tout voir comment on a maille parce que ma parti politique tout il y a des étrangers il y a un nombre de multiplier ma système il y a comme ça passe pas tu mettons et puis ils ont multiplié on connaît quand le parti politique mort boy ba beti caché mort boy il y a congolais on laisse ça congolais très caché et il y a on comprend la vie que non il faut tout ça la recensement moko général makasi na kata ba parti politique on ça la kata moko il y a un moment c'est pas la pendant honorable Koussou a dit à partir d'aujourd'hui tous les partis étrangers faut to benga ngo ande il y a on comprend que en 2023 bazolela dididingi bazolela bango nyonso ha et parce que bayebi que 2023 tokoleka papa tokoleka 2023 yango comprendre esila bango bazali esuki na bango tozela ministre ya travail mokonzi ya mboka soki akiti awa ministre ya travail ne ministre ya transport na mai okunda bango na mai tokokunda bango na mai oyebi mikiso bakundi ye bazwi mai babwaki ye ntango beta foto otika zwi komonana yango nakosala ministre ya transport na ministre ya nani ya travail tous les experts et tous les experts il y a travail et tous les experts il y a transport balon la bango ande so bazo na vision chef de l'état te bango de bazo casser na ba ministère na bango yango comprendre remaniement nous sommes à la militaire 17 ministres quand on a talelo nous allons la bango et puis le 3 décembre tous les bourgmestres tous les gouverneurs na maye mwana mama mambo maso merci beaucoup na balandi na biso nyonso monde mobimba tozosenga novembre yango botindela biso bilamba topesa bato fondation Jules Munyere ezobanda tosengi bakecha propre batreling ya bien bilamba ya bien topesa bakongolais biloko ya kolia tosengi bamama nyonso diaspora mama Brigitte Mwanzakabeya Mama Delta Kanjinga, ba Chiko Sengo Jima, Roger Luma Mulobela Fati, Bino Nyonso, Bosangana, Poto Mobimba, Kobanda Belgique, Ti Californie, Mobanda Kotinde Biloko. Tokomi na décembre. Il faut que le peuple congolais se paye. Na singi na peuple congolais. Tozo banda siko ko ka biloko akolia. Alors, tosombe loko mazobenga pompe. Oyo baliba babenga kawu po totungula libu parce que kolia ezobanda l'enfant transformé na point d'oreille tosengi na mama Kabedi Mbui oyo banke mbongo ezokota ya bamiliyari evandaka na banke te bafuta bato ya OCC bafuta bato ya Onatra bafuta bato nyonso bakongole bachomere bazwa souffle mboka ekende liboso tobeti maboko makasi la prochaine numéro na ngai 081 57 24 609 081 57 24 609 nazozela biloko ya bana poto pesa bakongole balia basepeye
Numéro Nangaï, plus 243 82 73 538. Plus 243 82 73 538. Numéro 1 année, le sous-secrétaire.